Koyebisa sekele, mokapo ya misato. Koma makambo oyo na anzelu ya ekelezia ya Sarde. Moto oyo azali na milimo nsambo ya Nzambe mpe minzoto nsambo alobi, Nayebi makambo nyonso bino bosalaka. Balobaka ete bino bozali na bomoi, nzokande bosi bokufa. Bofungola miso mpe bolendisa bomoi oyo etikali na bino. liboso ete ekufa libela. Mpo misala na bino ebongi naino te na miso ya Nzambe na ngai. Yango wana, bokanisa maloba oyo bozwaki mpe boyokaki. Bondima yango mpe bobongola mitema na bino. Kasi soki bofungoli miso te, nakoya epai na bino lokola moyibi mpe bokoyeba ata moke te ntango nini nakoyela bino. Kasi bato mosusu epai na bino na eklezia ya mboka Sarde nanu babebisi bilamba na bango te. Bakotambola elongo na ngai, bakolata bilamba ya mpembe mpo bango babongi. Baoyo bakolonga, bakolata bilamba ya mpembe ya ndenge wana. Nakolongola bankombo na bango na buku ya bomoi ata moke te. Na miso ya Tata na ngai mpe na miso ya baanzelu na ye, nakondima ete bazali bato na ngai. Moto nyonso azali na matoi ayoka malamu makambo oyo Molimo alobi na ba-eklezia ya Nzambe. Koma makambo oyo na anzelu ya ekelezia ya Filadelfia. Moto ya bosanto oyo awuti na Nzambe, asimbi fungole ya mokonzi Davidi, ye nde moto afungolaka ndako mpe moto mosusu akoki kokanga yango te. Ye nde moto akangaka ndako mpe moto mosusu akoki kofungola yango te, alobi, Nayebi makambo nyonso bino bosalaka. Ata bozali na makasi mingi te, kasi botosaki maloba na ngai mpe bowanganaki ngai te. Bongo nafungoli ndako liboso na bino oyo moto moko akoki kokanga yango te. Bato ya lisanga ya Satana, bato ya lokuta oyo balobaka ete bazali Bayuda nzokande bazali Bayuda te, nakosala bango boye. Nakomema bango epai na bino, bakofukama na makolo na bino. Bongo bakoyeba ete ngai nalingaka bino. Lokola bobatelaka mobeko na ngai ya kokanga mitema, ngai mpe nakobatela bino na ntango ya mpasi oyo ekoyela bato nyonso ya mokili mpo na komeka bango. Etikali moke naya. Kasi bosimba makasi bomengo oyo bozali na yango, mpo bolonga mpe moto moko akweisa bino te. Baoyo bakolonga, nakokomisa bango lokola makonzi ya ndako ya Nzambe na ngai, mpe bakotikala kuna libela. Nakokoma likolo na bango nkombo ya Nzambe na ngai mpe nkombo ya mboka ya Nzambe na ngai, Yeruzalemi ya sika. Mboka yango ekouta na likolo, esika Nzambe na ngai azali. Bongo ekoya kokita awa na nse. Nakokoma mpe likolo na bango nkombo na ngai ya sika. Moto nyonso azali na matoi, ayoka malamu makambo oyo Molimo alobi na ba-eklezia ya Nzambe. Koma makambo oyo na anzelu ya ekelezia ya Laodisea. Moto oyo azali Amen, azali temwe ya solo oyo awuti na Nzambe, azali ebandeli ya biloko nyonso Nzambe asala, alobi, Nayebi makambo nyonso bino bosalaka. Nayebi ete bozali lokola mayi oyo ezangi malili to moto. Nalingaki bozala lokola mai ya malili to ya moto, kasi bozali mwa moto moke, elakisi ete moto mpenza te mpe malili mpenza te. Yango wana nalingi kosanza bino. Bino bolobaka ete, Tozali na bomengo mpe totondi na biloko, tozali na mposa ya eloko moko te. Kasi boyebi te ete bozali bato ya mawa mpenza mpe ya mpasi. Bozali kokelela, bosi bokufa miso mpe bozangi bilamba. Yango wana nazali kopesa bino toli oyo: bosomba epai na ngai or oyo batumbi na moto makasi mpo mbindo nyonso elongwa, bongo bokozala bato ya bomengo ya solo. Bosomba mpe bilamba ya mpembe, bolata yango mpo bozala bolumbu te. Bosomba mpe nkisi oyo bokoki kotia na miso mpo bomona lisusu. Ngai napesaka etumbu na bato nyonso oyo nalingaka. Bongo botia molende mpe bobongola mitema na bino. Boyoka, ngai natelemi na monoko ya ndako mpe nazali kobeta yango. Soki moto ayoki mongongo na ngai mpe soki afungoli ndako, nakokota na ndako na ye. Bongo biso na ye tokolia esika moko. Baoyo bakolonga, nakopesa bango nzela ya kofanda penepene na ngai na kiti na ngai ya bokonzi, lokola ngai moko nalongi mpe nafandi penepene na Tata na ngai na kiti na ye ya bokonzi. Moto nyonso azali na matoi, ayoka malamu makambo oyo Molimo alobi na ba-eklezia ya Nzambe.